Tozalaka basoda na mosala ya Nzambe ntango tokoti, ndenge nalobaki mokolo wana, soki omoni kaka faillite ezali o rapidite, ndenge lobi ma Mireille asalaki, asalaki ntango mama Anne internet ederange ma Mireille mbala moko akoti atake. Toza wana te ko nani akosala nani akosala boye, non, toza basoda. Amen. Nazobondela Nzambe, Nzambe na lola, Nzambe ya bikamwa, Nzambe Abraham, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac, Eternel Dieu de gloire, Nzambe ya miracle, Nzambe akalme mopepe na tongo, Nzambe akalmaki mbonge ntango tolalaki. Olamusi biso lisusu na ntango oyo mpo na lokumu na yo, Papa. Masanjoli ezongi na mboka na yo. Nayebi ke bamisusu bakutami na lini te, bakutami na mikakatano ya ndenge na ndenge. Nzambe alola, oyebi mpe esika mama Suzanne akutami. Nzambe, esimba ye na loboko na yo na nguya. Yawe, monoko ezala ya ngai, maloba kowuta epai na yo. Mpe bayoki Nzambe oyo bakoyoka ngai na tongo na lelo bayeba kopambolama au nom de Jesus. Amen. Basoda na Yesu, toyebi ke biti na biso ezali ke tokokufa te, tokobika. Tokokufa te, oui, tokokufa te. Eske tolanda makomi? Eske tozali kotambola na mibeko? Soki tokotambola na mibeko, soki tokolanda makomi, soki tokoyoka mongongo na Nzambe, tokokufa te. Me soki tokotosa te, bien-aime, liwa ezali kozela biso. A suivre. Nazopesa Matthieu, tozali na mokanda Matthieu 12 na verset 46 tina 50. Matthieu 12, Matthieu 12 46 tina 50. Bien aime, nafongoli kaka mokanda ya Nzambe sikoyo na medite na, na medite meme pas, me Nzambe na lisungi na ye akokumba biso. Natangi makomi Matthieu 12 46 à 50. Bible elobi likolo ya 46, mama ya Yesu na bandeko ya Yesu. Ekutami na Mark 3 31 35, Luc 8 19 21. Ntango Yesu azalaki koloba na bato, mama na ye na bandeko na ye baye batelemaki na libanda, babandi koluka nzela ya kosolola na ye. Mutu moko alobi na Yesu, tala mama na mama na yo na bandeko na yo bazali na libanda mpe balingi kosolola. Aleluya bandeko, bamama ofukama, batata kofukama, tozali. Amen, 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 amen. Eza na mutu moko te akobikisama mpo na pasteur. Aza na mutu moko te akobikisama mpo apesaka dimi. Aza na mutu moko te akobikisama mpo akabaka. Aza na mutu moko te akobikisama soki atiolaka Nzambe. Eza na mutu moko te akobikisa, bien-aime, soki atosaka mibeko te, soki atangaka makomi te. Esengeli tobosana ke moyibi wana na ekuluzu azwaki ngolu yango akendaki paradis. Me yo na ngai lelo totiaka elikya te ke mokolo moko tokokangolama mpe na ekuluzu mpona tokende paradis. Ngolu wana epesamelaki na moyibi wana, me ngolu epesameli yo na ngai te. Bien-aime, tozali kati na lingomba, ebele batiaka mitema na ntango azwi probleme, pastere fo azala nanu wana, fo abondela mpo na ye. Lelo ba histoire ezali ebele mpo na basali na Nzambe. Bien-aime, basali na Nzambe bazali kokontinue kokosa baoyo bapusani nanu te. Ntango boyokaka profete wana asambelaki mpo na ngai, alenga mbongo, profete wana abe abondelaki mpo na ngai, alobi naza na milimo mabe, alobi na abondela mpo na mbongo na ngai. Bien-aime, ezosenga connexion na Nzambe. Bato oyo bazokutama na baka wana eza bato oyo bayebi Nzambe te, eza bato oyo babongola nanu mitema te, eza bato oyo bazokende na eglize me bandimaka te ke bazali kosambela. Eza bato oyo bakendaka na eglize bandimaka te ke Nzambe azali. Eza bato oyo bakendaka eglize mpasi soki eye makasi ake na ye na ndako ya nganga. Aleluya! Eza modele ya bato oyo balobama na Apocalypse 3 na verset 15 16. Oyo aza na moyen akoki kotanga Apocalypse 3 verset 15 à 16. Elobi boye: Moto ya lolenge wana azalaka ya kovanda te na eglise, bien aime, po ete aza moto te, aza malili te, aza pe tiedi te, aza na position moko te. Nkolo Yesu azali koloba akosanza ye mokolo moko, akosanza ye na mokolo na suka. Bien aime, makomi ezali koloba ebele bakotelema Yesu, Yesu. Ekomami na Matthieu 7, bien aime, ekomami na Liki 13 24 kuna na se a 26, elobi moko te mokolo moko akobeta porte ya mokonzi ntango ye akokanga, alobake ngai nasalaki miracle, ngai nasalelaki Nzambe, ngai nabondelaki, ngai nasakolaki. Bien aime, tokeba, bamandona batondi na mangomba, bamandona batondi na eglize, bamandona bango wana baye kosala bacampagne d'evangelisation. Eza bango wana bazali kotondisa baterrain, eza bango wana basopi bakiti na eglize ti na libanda. Me Bible ezali koloba bakozala ya Yesu te. Aleluya! Soki nazwi baimage oyo, bien aime, po faire comprendre biso, soki mwana na yo azalaka pasteur, okobika mpo na mwana na yo te. Soki mwana na yo azalaka infirmier, yo mpo okokoma infirmier mokolo moko te. Soki mwana na yo aza evangeliste, ezali yo nde nguya wana epesameli yo te. Bien aime, kati na esika oyo tolingi tobimisa eloko moko ezali koloba mutu na mutu kadinuanina yo mibundela, ndeko na ngai. Na ntango ozali koya kosambela mpona osambela mpona libota na yo ebika, oui, po ete Riti abondelaki mpona libota na ye. Ezali na Acte des Apôtres 16 na verset 31. Ruti, ah, pardon, Ruti te, pardon, Mama Tabita alobi ke nga na libota na ngai tokopambola Nzambe, nga na ndako na ngai nakosalela Yawe. Eske yo na ndako na yo ozali kosalela Nzambe? Aleluya! Nazozonga na lisese ya mama ya Yesu na Yesu, bien aime. Mutu moko te abota mwana na ye, mokolo akufaka azwa mwana na ye, asimba ye na loboko, bakende na nzela cimetière. Ezalaka kaka yo bakendaki kotika yo, lobi yo mpo oke kotika moninga oyo mpe akendaki kotika yo, lobi ye mpe baketika ye, oyo akendaka kotika wana, lobi lisusu bake kotika ye lisusu. Bien aime, nzela tozali kotambola ezali molai. Eza ndenge moko na nzela ya lingomba. Combien de personnes batikala na nzela? Combien de personnes batikala na rond-point? Combien de personnes oyo batikala na liloba ke ngai nabotama chrétien, ngai nabotama na libota ba chrétien? Combien de personnes, ngai na ndako na biso tosambelaka, papa na ngai azalaka pasteur, donc ata ngai nasambeli na ngai te, na lisambeli ya papa na ngai nakobika? Bien aimé, komi mpe papa mpe na mama na kati ya ndako, soki matoi ekufa ye oyokaka te, akoki kobondela mpo na bato mosusu babiki, me bino bana na kati ya ndako na ye bozobika te. Aleluya! Bien aimé, nakoloba na bino, pasteur moko te akendaka kolukaka lobiko mpo nabikisa mutu. Pasteur moko te akenda kolukaka lobiko mokolo wana ke bana na ye baloba e biso komi papa na biso abandaki kosambela, ngai moye nasambela eza te. Ebele ya basi meme ya bapasteur bazali na baerreur wana. Tant que mobali asambelaka mingi, ye mwasi ntango mosusu amelaka masanga na linzanza ya Coca-Cola. Tant que mwana azali kosambela, mama amelaka masanga na linzanza ya Coca-Cola. Me soki mwana na ye ya mosali na Nzambe akomi mosali na Nzambe, mwana na ye ntango akobima azongi na ye na bandombolo. Aleluya! Na yango lelo lisapo tozali na yango, bien aime, oza na libanda ya eglize to ozali na kati, makolo nyonso mibale oyo ya yo ekota na eglize to ezali libanda. Bien aime, eglize ezalaka esika moko oyo ezalaka sacré. Eglize ezalaka esika moko oyo epesaka kimia. Me lelo eglize epesaka lisusu kimia te. Lelo eglize ekoma kopesa problème. Bien aime, eglise eza hopital, esika bato bazwaka traitement. Eglise ezali esika ezali na bilei oyo esilisaka nzala. Eglise ezali sale da operation, esika bato babikaka na nzela ya operation. Eglise ezali esika ya koma, esika bato bakufa, esika bato babikaka na koma. Aleluya. Mama ya Yesu bien aime azalaki libanda. Awa batanga te bandeko ya Yesu bazalaki combien? Babetaki porte bien aime. Bato babengaka bandwalu ntumami mpe bazangaka te. Bamoni mama Yesu na porte atelemi, azali koluka mwana na ye. Bien aime, olukaka mwana na yo ndenge nini? Azali koluka mwana na ye. Nayebi te combien de jours asalaka Yesu azomonana te, nayebi te. Azali koluka mwana na ye. Baninga ntango bazosambela, bien aime, biso toza na distraction. Baninga ntango tozosambela chaque jour, tokotaka na lini na butu, eza na bato oyo batikalaka na lini. Amen, bamama, batata. Mikolo nyonso biso tokotaka na 0 heure, bien aime, eza na bato batikalaka mpe na lini. Avant-hier batikalaki misato, lobi batikalaki mibale. Bien aime, nalobaki mikolo eleki, soki omimoni omikoki te, kata telefoni, lala na yo. Na lolenge wana, soki etoile eza ya kofungwama, ekozala derangement na kati ya ligne. Bien aime, toza na ntango ya kozala ya kolamuka. Mama ya Yesu abotaki Yesu, me ye azalaki mosali te. Lelo tomonaka ezali na mangomba mosusu badoraka Mama Maria. Mama Maria azalaki mere portege, amemaki kaka Jésus Christ. Nzambe apesaki ye mosala lokola yo na nga ndenge tomemaka bana na libumu. Donk Nzambe apesi yo mwana wana, yo obomba ye, obomba ye na kati ya libumu na yo, mpo ete ye moko apesa ye bilei na kati ya libumu. Ye moko Nzambe ayebi mwana aliaka ndenge nini na kati ya libumu, bien aime. Me awa Bible ezali koloba eglize ezalaki mpo na mutu nyonso oyo azalaki disponible. Me mama ya Yesu eza ye nde moto alingaki amema bana na ye mpo na bakota na kati ya ndako na Nzambe. Me mokolo wana na mama na bana batikalaki libanda, mpo ete mokolo moko lisusu ntango enlèvement ekoya, bien aime, moko akokende, moko akotikala. Bien aime, okosuka wapi ntango mosusu yo ozalaki na ya mati? Mpo ete Bible ezali koloba na Matthieu 24 ke soki bozalaki mibale na bilanga, mosusu akei, yo tikali. Bozalaki mibale na mbetu, mosusu akei. Mobali oyo yo olingaka mingi, mokolo moko akokende, yo tikali mpo na distraction. Bien aime, tozosambela, tomibongisa, tobengama bakretien ya solo. Esengeli tobengama vraiment bakretien ya solo. Soki tokobengama bakretien ya solo te, kozala mawa. Marie eza kaka ye kaka moto alandaki mwana na ye, ye kaka moto abandaki kotambola na mwana. Me mokolo wana nayebi te eloko nini esalaki mpo ete Marie ase trouve libanda. Peut-être yo mpe kino na mokolo na lelo, malgré tozalaka awa na lini, me makanisi na yo ezalaka libandala ya lingomba. Avant-hier nalobaki ebele bakotisa makolo na bango na eglize, baya kaka bazomona presence na ye na lini, bazomona presence na ye na eglize, me motema na ye eyebi Nzambe te. Kati na ye Yesu nano ayamba na ye ye te. Yango ozali komona beskandale ezali kosalama. Moto azoteya balangage eza malamu te, moto azoteya incomprehension, moto azali koteya ayebi kosolola na baninga te, moto azali koteya abongisaka etambolili na ye te, moto azali koteya azali kosala ekobo, bazali kokanga ye na ekobo ya ndenge na ndenge, moto azoteya azali koyiba. Bien aime, mpo na nini akota nano na lingomba te? Makolo na ye eza libanda ya lingomba. Aleluya. Na yango mama na Yesu azalaki libanda. Bien aime, moto akei kokokokokokoko, bake koluka Yesu. Bien aime, mutu balobi awa, mutu moko abimaki, ake koluka Yesu, ake koyebisa Yesu na kati esika azalaki na badisiple. Bien aime, otambolaka na banani? Ozalaka na entourage nini? Bien aime, ozalaka na balangage nini na balabala? Ozalaka na langage nini na kati ya lingomba? Ozalaka na langage nini ntango omonaka meme bato oyo oyebi te? Lolenge na yo kozala ezalaka lolenge nini? Oza na kati ya lingomba to ozali libanda ya lingomba? Ndako oyo balobi kati na esika oyo ezalaki ndako oyo biso tolalaka te, ke nakoti nazolala na ndako na ngai. Ezalaki ndako na Nzambe. Bien-aime, esengeli tolongwa na distraction mpo ete Yawe aeklere biso, Yawe apelisa mwinda na mitema na biso. Bien-aime, na Matthieu 5 na verset 13, bien-aime, Biblia ezali koloba na biso esengeli tozala mungwa na mwinda. Alleluya! Mungwa na mwindo ekoeklere biloko. Bien-aime, mungwa soki ekoti biloko ezalaka elengi. Mungwa soki ekoti na biloko, biloko wana ata balambi yango kitoko te, me na nzela kaka ya mungwa biloko ezalaka kitoko te. Bongo siko mungwa wana epai na yo soki eza ya kopola, ntina na yango ekozala nini? Botanga Matthieu 5 na verset 13. Balobi ke bakozwa yango, bakobuaka yango na fulu, ekende kopolila kuna na fulu, mpo ete eza mungwa moko ezali na ntina te. Mama, pelisa mwinda na kati na ndako na yo. Kaka na Matthieu, na Matthieu 5 wana, makomi ezali koloba esengeli to eklere mokili mobimba. Esengeli mama oeklere mokili mobimba. Mama, ozali na valeur banda na jardin d'Eden. Bien aimé, ozwaka pouvoir oyo ozali kokoka kosaisir te. Alleluya! Na yango, bien aimé, tokanisa te ke kokende na église eza koyeba Nzambe. Bamama bazanga position, batato bazanga position, bapasteur bazanga position na lingomba baza ebele, baza ebele. Bazali kosambela, bazoya na mitema ya meme liboso ya Nzambe, me mitema se epola, mitema eza ya nkoi. Yango, bien aimé, mama na Yesu azalaki libanda. Kolinga te mokolo moko yo mpo tikala libanda. Bien aimé, linga mikolo mokolo moko ozala na kati ya lingomba na esika ozala libanda. Sepela mokolo moko babenga yo mwana na Nzambe. Sepela mokolo moko ozala leki ya Yesu Masiya. Oyo eza mama ya Yesu, oyo abotaki Yesu, oyo amemaki Yesu banda nefi mwana libumu. Me mokolo wana Jésus Christ awangani ye, alobi ke bandeko na ngai banani? Nayebi na nga ndeko mosusu te. Bien aimé, na kati na Yesu, ntango tozokutana na kati na lingomba, ntango tozali kokutana, eleki bandeko oyo tobotama na bango na mama moko, tata moko. Alleluya, halleluya! Nzambe aza na bomoi. Bien aimé, eleki bandeko oyo tobotama na bango kati, po ete ndeko oyo obotami na ye na kati na lingomba, bozali kosala makambo ya molimo. Peut-être na kati ya libota na bino bozali kosala makambo ya bunzoto, ya kowelila bilamba, ya kowelila kolia, ya kowelila héritage. Me na kati na lingomba, mutu nyonso azali koya kowelila héritage ya parole, héritage ya royaume du ciel, héritage ya kozwa bokonzi ya likolo na Nzambe. Po ete na Matthieu 6, Bible ezali koloba, okoki kobanda yango na verset 24 ti na ba 34. Bien aimé, makomi ezali koloba boye: towelila nanu boye bokonzi ya likolo, oyo etikali komi biloko ya mokili oyo, richesse epesamela mwana na Nzambe na se ya makolo na ye. Ntange biso soki tobengami baleki ya Jésus Christ, tokozanga eloko te. Nyonso wana tokozwa yango. Bien aimé, totanga makomi, totanga makomi, toméditer makomi. Oke na yo epai te. Bien aimé, ole olekisa ntango na internet kotala bapolémique, tanga Bibilia. Bien aimé, ata une heure dita, tanga Bibilia ata 30 minutes, ata kaka 5 minutes kaka ya pamba, Nzambe akosepela na yo. Gloire à l'Éternel! Mama na Yesu azalaki libanda. Mama na Yesu alingaki asolola na Yesu, me Yesu azalaki na connexion na Nzambe. Yesu azalaki na connexion na badisciple. Azalaki na ntango ya kosolola makambo ezalaki na ntina te devant mama na ye. Ata oyoki ke mama na ye asalaki eloko moko ya kitoko, alambelaki mwana na ye fumbwa vraiment oyo ekoka vraiment mwamba, fumbwa wana ya kitoko ekota litungulu ya bien, bakalingi vraiment likayabu, batia yango sosi wana ya tomate na balégume. Bien aimé, Yesu alobi: na kotala fumbwa te lelo, me lelo ngai kaka na badisciple, nayebi yo te. Yesu alobi ke mama na nga nani? Baleki na nga banani? Mama oyo ngai nayebi eza badisiple oyo bazali nzinga nzinga na nga, bato oyo bazali kati na lingomba, bato oyo nazali kolove na bango na ntango oyo. Bien aime, osala lovi na nani? Ozalaka na connexion na nani? Bien aime, ozalaka na connexion na nani? Yesu atelemaki te. Lelo biso tokoma ozobondela telefone ebengi kri okati e oyebi kaka osala oza na yo na se ya etoile obandi e eh, omoni ndenge ezalaki boye ndenge esalamaki boye ezongisaki boye bien aime se distraction tobima na distraction Ngai siko kaka nawuti osolola na muana nsuka na biso. Tango nalingi nakota na ligne na Nenve Resiste, mingi mingi bato babengaka nga na Nenve Resiste. Mingi mingi bato babengaka nga tango naza deja na connexion, ezala na moyi, ezala na butu, nayebi te soki molimo ezalaka nini. Bien aime, nakomaka mbala moko nakomi ke ko deranger ngai te mpo nga naza na ligne ya connexion. Nakomi po na nini ayeba ke akoki ko deranger ngai te po ngai na tango wana naza na dialogue na Nzambe. Alleluia. Komi pe Jesus Christ awa akokaki kotelema. Balobi awa na se mama azali Nzambe, Nzambe ya se. Esengeli kotosa mama. Mais bien aime na tango toza connecte na Nzambe, mama aza nanu mopanzi, liboso eza Nzambe, na sima mama, na sima baleki, na sima bozui, mais na sima bana bien aime. Mais Jesus Christ, il est le meme hier, aujourd'hui, eternellement. Il est digne d'être adoré, il est digne de louange, il est digne d'être glorifié au nom de Jésus. Il est digne d'être acclamé. Nous acclamons le Dieu d'amour, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant, le roi des rois. Alléluia. Il est merveilleux cet Dieu. Il est merveilleux. Il est incomparable. Alpha, Omega, Elohim, incomparable, digne d'être loué. Alléluia. Aza Nzambe bien-aime. Aza Nzambe likolo na nyonso. Alobi ke nayebi bino te, nakotala bino te, nakomona bino te, nayebi bino te na kati na bunzambe. Bien-aime, balobi ke tokima mabe, tozala mosika ya mabe. Yesu akokaki kotika badisiple te. Yesu akokaki kobima na lingomba te. Yesu akokaki kotika, aleluya, ndako ya bokonzi na ye te mpo na ya kokutana na mama na ye. Ayelaki nini? Kwanga. Ayelaki ye kwanga. Ayelaki ye nini? Linioko. Ayelaki ye nini? Pondu. Alobi ke no mama, lelo nga nakolia pondu na yo te, lelo nga nakolia linioko na yo te, mpo ete nga nazali kolia bilei oyo ezali na bomoi, bilei oyo ezali kopesa ngai kimia. Aleluya, aleluya. Alobi ke mama na ngai nani? Mama yango wana nani? Eske mama yango aza, aza nzambe oyo nga nazo ko adore? Mama yango azali tata na nga oyo nga naye ko adore? Mama yango aza molimo na nzambe oyo nga naye kokumbisa? Atunaki mama yango nani? Wana sikoyo Yesu aza lisusu na nzoto te, alati molimo. Bien aime, esengeli yo na nga tolataka molimo. Changement ezalaka kati na biso. Mpo ete Biblia ezali koloba na mokanda ya Malachi. Na mokanda ya Malachi, Biblia ezali koloba na biso difera ekozala na baoyo bangumbamelaka Nzambe na baoyo bangumbamelaka Nzambe te. Eza na moto azali awa na ligne te me atindi message na groupe. Nzambe ayoka biso mawa. Bien-aime, Difera ezala na baoyo basanjolaka Nzambe. Soki okomi na esika bato oyo basambelaka te, komikomisa paye te. Yo tikala na titidi na yo. Awa Jesus Christ, yango ndakisa azali kolakisa biso, atikalaki na titidi na ye. Atuni ke mama na ngai nani pe bandeko na ngai banani? Bandeko na ngai banani? Alobi ke atomboli mosapi, Bomoni bandeko na ngai? Bandeko na ngai bango yeyo oyo ngai nazali ko adorer na bango Nzambe na kati ya temple. Mama na ngai nani? Bandeko na ngai banani? Bien-aime, tolinga Nzambe. Soki tokolinga Nzambe tokozala desi te. Soki tokolinga Nzambe, bien aime, Nzambe akomema biso na babisika ya likolo. Lelo tozali kosambela na baeglize. Soki tokomi na eglize, ole toyeba ke sapatu oyo to sandali oyo balongolisaki Moize na ngomba ya Sinai, sandali wana bien aime ezalaki sandali ya masumu. Nzambe alobaki na Moize, Longola sandale yo tie na makolo po ete esika yo niati ezali saint. Me biso bato lelo okokende na eglise mapapa nionso libanda bamiyibi tango bakoya bayibi ozwi lipapa okotisi yango na kati ya saki me lipapa okoti na yango na saki eza ndenge moko na ndenge ezalaki na makolo me bible ezali koloba na biso awa Moïse esika aniataki ezalaki esika ya busantu esengelaki alongola kazaka ya masumu Esengelaki alongola sandali ya masumu. Esengelaki atikala kobuaka mabe. Me lelo biso tokoma kotika molimo libanda, tokoti na nzoto na kati na eglise. Alleluia. Amen. Jesus Christ alobi ke ye nde asepelaka na moto oyo asalaka makambo papa na ye alingaka. Yo na ngai soki tokosala makambo oyo papa na biso alingaka, gloire na Nzambe ekomata na lola bien aime. Wana tokopedre pamba te, tokopedre ta pamba te, tozokata bapongi. Memi biso nyonso tozalaka na pongi, kokanisa te ko nga na nimbaka te na 0 heure. Mutu nionso tant que toza ba humain tonimbaka pona tokoma na zero heure pongi ebandi ko menacer yo mosali kaka effort ozala olobi na nzambe sukola nga misu na makila na yo na ntalo po ete ngai na participer na prière ya zero heure otikalaka ya kolala pona nini okoki komela cafe te bien aime Avant prière ebanda mela cafe. Tango prière ebandi okoki kotia kopo na yo ya cafe wana tango bazopesa sujet ya prière yo obendi mwa nkudi moko ya cafe pona elongola yo pongi na misu. Bien aime esengeli tozala ya kolamuka. Awa liloba na Nzambe ezali kotalisa biso kolamuka. Haleluya! Bandeko na ngai banani? Bandeko na ngai mibali nde banani? Banzambe na nga? Baabrayame, Bajakobe, Baenoke, Bamoize. Alobi no, bandeko na ngai bango yeyo awa. Nzambe alola apambola biso bien aime. Conclusion na biso ezongi tozala na kati na lingomba. Tozala na kati na lingomba bien aime, tozala na kati ya connexion pona tokufa te. Mais soki tokozala na connexion te, kaka malediction oyo biso tozoya kobakisa na losambo, ole tolongola malediction, ole tolongola masumu, tozali kobakisaka masumu na lolenge na biso ya kozala. Bien aime, tokobika te. Yo na nga tokobika te. Nzambe alola apambola biso. Nzambe ya lola apambola biso. Nazongisi maloba epai ya mama Saka. Mama Saka tonda malongi, pambola journee ya lelo. Tika ba mama oyo bakoti te na maboko ya Nzambe. Bondela lisusu mpo na mama Suzana au nom de Jesus. Hallelujah. Tobondeli Yawe. Papa totondi yo lisusu mpo toza malamu mokonzi na ngai. Papa zwa na yo lokumu mpo tobongi na likumu. Papa mpo te yo osangisaki biso ntango nyonso toyoka liloba na yo Nkolo na bomoi. Nkolo na bikamwa toye bobele epai na yo mokonzi. Toyoki liloba na yo oyo ezali esungaka ntango nyonso kati ya bomoi na biso. Totambolaka malamu na kobanga yo mpo te yo ozali Nzambe na biso, yo nde ozali Nzambe osalaka. Papa, yo nde olobi ke tokota na ba eglise. Toyebi ke eglise biso tokota, tokota mpo tozwa lobiko. Tokota te mpo tozwa makabo ya mabe, mpo nayebi ke ba eglise ezali kobebisa mpe misusu mpe ezali kobongisa. Nkolo, Toye bobele epai na yo Mokonzi, sunga biso na mangomba oyo biso tokota. Nzambe, bombaka biso lokola soso abomba bana na ye na se ya mapapu. Mipepe ya maladi ezwaka biso te, Nkolo na bikamwa, ndenge biso tokota na mosala na yo. Nkolo, sungaka biso ntango nyonso, Nkolo, mpo ete tosalelaka yo na solo mpe bomoi. Simbaka mitema na biso, Mokonzi na nguya. Nkolo na bomoi, toye bobele epai na yo, Nzambe, toyeba liloba moko, sunga biso. Longolaka biso na mipepe nyonso ya mabe kati na biso. Mpe elongo na bandako na biso, mipepe mabe emonaka biso te. Mpe na baeglize oyo tokota, mipepe mabe emonaka biso te. Biso bana na yo, mpo te biso toza na yo, mpo te yo oponaki biso tosalelaka yo. Na ndenge tozali kosalela yo, Nzambe na lola, mobateli malamu, yo nde obatelaka biso, Mokonzi. Papa, tozongisi merci. Merci papa na ndenge tosili kolia bilei oyo esungi kati na bomoi na biso, toyoki oyo mama na biso alobili biso. Nzambe, tosimba yango, tozalaka malamu na kombo na yo. Longolaka mipepe ya bazuwa, longola mipepe ya kisongisongi, longola mipepe nyonso mabe po ete tosalelaka yo malamu. Papa, natiki mama Kiese na maboko na yo, Nkolo Mbalikamu, asunga ye. Osi opesi osi opesi maloba biso toyoki yango mpe nde elongo na ye ye moko mpe alia yango nde biso tole yango. Kanisela ye, bakisi ye ezangi ye, zongisa eteni ya zombi mpe mokolo mosusu azolesa biso ndenge alesi biso mokolo ya lelo. Nzambe, tokabi na maboko na ye mpe naye kotika mama Suzanne azali kobela na maboko na yo. Nzambe, sunga ye, Nkolo. Pesa kisa molimo mosantu emona miso ya bato te mama mama soki akomona malamu na kombo na yo nkolo na bikamwa tokabi ye na maboko na yo mokonzi na nguya pe tokabi bandeko na biso pe basili kokota te nkolo misusu bakende ba rendez-vous ba biso bakende basika ndenge na ndenge nzambe tokabi na maboko na yo batela bango na kombo na yo mokonzi na nguya Papa tozongisi merci nde kokota na biso nkolo na bikamwa pe tosili kosilisa nzambe sunga biso nionso tout Kimia ezala kati na biso, kimia na ba sante na biso, kimia na mabota na biso. Nkolo na bikamwa, batela biso wuta tongo, Nkolo. Midi, Nkolo na bikamwa, zwa controle, zwa controle, butu pe zwa controle. Nkolo na bikamwa, wana tokozanga kokumisa kombo na yo, tobike Nzambe na biso azozwa controle kati na biso, ba mama kofukama, papa kofukama. Papa merci. Zala na biso elongo, Nkolo na bikamwa. Tomikabi na maboko na Yo. Bandeko bakobima bakende na basika ya ndenge na ndenge. Nzambe, zala na bango elongo. Makelele elonga, yango wana ezala securite bisika nyonso tokonyata bitambi. Batela biso na nkombo na Yo, mpo ete soki ozobatela biso, biso mpe tokozala ntango nyonso kokumisa nkombo na Yo, Mokonzi. Totiki journee kitoko na kombo na yo po toza nzambe pe mobikisi na biso tolobi ke amen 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 amen. Amen amen amen.